Mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te. Mbote na bino, bandeko balandi ya Vuvamu Télévision. Esengo pesa etondi biso mpenza okati ya mitema ya kozala lisusu liboso ya bitando na bino mokolo mwa lelo, na kati ya émission na bino mokolo mwa lelo, esika wapi toyaka bongo koyekola mpe koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Totondi bino mpenza botondi mpe topesi bino bambote ya mingi bisika bozwami. Ntango mpe ngonga epesameli biso oyo wapi tolukaka koyeba lelo tozali mokolo nini na kati ya manaka na biso baindo, na kati ya calendrier africain. Tika tosimba babuku na bikomeli mpona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa 22 kaka na sanza na biso ya mibale, mobu 133. Awa tozali bongo na bopemi na biso ya motoba, esika wapi tokendaka bongo kobalanisa manaka na biso na manaka ya bapaya, na ntina ete bososoli ya malonga ekoka bongo kozala. Nde mokolo mwa lelo na kati ya manaka bapaya tozali bongo jeudi le 11 novembre 2021. Tobalisaka yango na ntina boyeba, na ntina ya kososola, pamba te tozali naino kati na transition, kosalela mpe bongo manaka ya bapaya. Kasi ya ntina ezalaka na bino kosimba manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Solo tosukaka biso na bino wana te, bandeko balandi, ya kopesa bino manaka ya mokolo, kasi tokotalisaka bino mpe lisusu maye maleka to mpe bongo ba événement. Tika toyeba ete mokolo mwa lelo ya le 11 novembre 1975, ekolo Angola basilaki bongo kozwa indépendance. Mokolo mwa lelo bazali bongo kosepela, ekokisi bongo mibu 46, 46 ans uta wapi basilaki bongo kozwa indépendance na bango liboso ya bakoloni to mpe bongo baye bakolonizaki bango, Baportugais. Kasi tokolobaka ntango nyonso ete mokili ya baindo nano te ezwa mpenza indépendance, mpo indépendance ezali bonsomi. Kozwa bonsomi ezali kokóma kokamba, kotambusa mokili na mitindo na bino. Kasi boni boni biso kati na mabele ya Afrika, soi-disant bamboka na biso ezwa indépendance, kasi kino lelo oyo tozali kokoba kaka kotambusa bamboka na mitindo ya bapaya? Seke bonsomi yango nano te ekomi mpenza ya solo. Yango wana na esongi ya nzela bakolobaka ntango nyonso ete tosala makasi, bonsomi oyo tozwi ekóma mpenza ya solo. Mwana ya mibu oyo 46 akoki kodépendre te epai ya baboti, esengi asala ya ye libota. Kasi totala mboka na biso Congo, mboka ya Angola lelo mpe bamboka ya Afrika na molongo mobimba. Tozwa mateya na kati ya mateya mpe maloba ya nisongi ya nzela nde kopesa biso mpenza bososoli ya malonga mpo toyeba lolenge nini tokomitambusa. Matono mingi. Wana ezalaki bongo mai maleka to mpe bongo événement tokumbelaki bino na mokolo mwa lelo. Tika tokɔta lisusu okati ya mabota ya bana na bato, na ntina ya kotombela bambotama elamu epai na bino baye bosila kobotama mokolo mwa lelo. Na boyike totombelaka na bino banso babotami ya lelo bambotama elamu, bambutukuli ya mbote. Tata Mokeli akanisela bino na kobakisela bino mikolo ebele ebele na kati ya bomoi, na ntina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili. Kasi bino mpe baye bosepeli lisusu, totombela bino bambotama elamu. Tika bobenga biso kaka na banimero ezali bongo affiché na sa etando ya Vuvamu Télévision. Avant 48 heures, manaka na bino ekomela biso, tokoyamba yango, tokoyemba mpe kosepela elongo na bino bomomesano lokola bandeko banso na mosika. Totombeli na bino banso bambutukulu ya mbote ya solo. Tokomi na ntango. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Lelo mbotama na yo. Ya mbote. Ya solo, tokomi na ntango oyo tokozwaka moko ya biso liteya na kati ya video du jour. Tika tozonga epai ya Nkumu Ngala kuna na eteni ya régie kotala nini balengeli biso lokola video du jour. Biso na bino tokutani na nsima, tolanda. Donc ezalaki mpasi. Oyoki bato wana bati babongola bakombo bongo, bazala na bango na ye président Mobutu te, babongoli kaka mpo bazobanga président Mobutu. Soki oza contre politique na ye, en tout cas azalaki kokanga to koboma. Bandeko wana azalaki mpenza te mobimba, kasi ozala bitumba président Mobutu na catholique. Catholique asali bacampagne na ye, cardinal Malula ke Vatican. Nzoka ntango bake Vatican awa, Mobutu sikoyo amplifie makambo wana ya authenticité, elingisaki ye sikoyo akende Chine epai ya Mao Tse-tung, parce que na ntango yango sikoyo révolution chinoise ebandi sikoyo kosala succès makasi na kati ya mokili. Akei, bakutani na Mao Tse-tung. Mao Tse-tung ayebisi ye: "Atuka, nzela olandi ezali nzela ya malamu, yango nde ekobikisa bino." Ya lolenge boye, moni bato oyo bazwa bino na masanga, bazwa bino na makambo ya miziki, bazwi bino na makambo ya kosambela. Baexpliquer ye bamakambo nyonso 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 nyonso. Mobutu ntango aye awa, akeli sensible, alobi: "Bokoki koyemba lisusu banzembo mwasi na mobali te, masanga ekoki komela masusu mikolo nyonso te. Soki masanga, bakofongola bar na 17h, 21h bakangi. Mokolo ya poso, nsima ya salongo, na 15h bafongoli bar ti minuit, bakangi. Mokolo ya yenga bakofongola midi ti 21h. Na hotel, bazwi yo mwana classe, baboti na yo bakofuta amende. Soki osente, okosala prison." Donc mibeko eyaki na kati na mboka mpona koredresser bato. Na bongo tokɔtaki na notion ya kokela. Bozolanda, président Mobutu alobi tokoki kovivre kaka na importation te, esengeli tokɔta na domaine ya recherche, biso moko tokanga kokela, tolona po totika importation. Nde bomoni esprit ya salongo, po ntango ye akei na Chine, ake kokuta esprit ya ukulu, akei na nini na Matono mingi, bandeko balandi ya Vam Télévision. Tolobaka ntango nyonso mai tokotielaka bino na kati etando ya bonsomi ya bwana mpe ya bolamusi banyo na pongi ezalaka na ntina ya kopesa bino mateya oyo kokumbela bino lisusu boyebi na kati ya bomoi na bino ya mokolo na mokolo. Soki bosepelaki na biso komona biso na bonzenga nyonso liboso ya bitando, tozongisa matondo epai ya Nengwa Diakota Mbumba. Bango wana basungaki biso kuna na nsima ya bitalatala. Mpo na nini te, tata Mbokolo bazalaki elongo na Nengwa Diakota Mbumba. Topesi lisusu mbote na balandi nyonso ya Vuvamu Télévision, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi banjo na pongi. Bino baye bozwi biso na nsima ya ngonga, toyeba ete mokolo molai tozalaki bongo nkenge mwa 22 na sanza ya mibale mobu 133. Tokutani biso na bino na mokolo mwa nsona ya lobi. Kimia Mfumu Kimbangu okati ya mabota. Botikala malamu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalelango yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalelango yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.